Ya ya mas tosala na bulo moko boye ana bandali kala te tokoma. Ngai leli. Toza na bandali a tosala bulo moko wana tozoya. Yaka, yakomona. Yakomona. Tala mwana aye. Moni? Dopel pa uti obenga deja. Omoni singa. Omoni papa tala oyo ni ekangami. Ça va, ça va. Ozomono bien te, yebisa ye nga Ousmane. Ah, c'est Ousmane. Oyo nyokoli na poto ye. Ousmane yeyo, mwana na poto yeyo. Nga ye. Te ko tala zala kuna. Zala kuna. Zala kuna. Zala kuna. Yebisa ye nga Ousmane, mama koli. Telema kuna. Telema kuna. Telema kuna. Telema. Mama, banda kotuna ba question avant nga tomboka tina suka. Bale. Mama le yaka. Mama le, mama le yaka. Namoni pasi. Namoni pasi nga. Tala wana. Zala wana. Mako, filmaka ye. Mako, filmaka. Bamoti nga pasi na poto bato. Apo akomi liboma boyebi yango te. Nakiti mpo na makambo wana. Tala, oni, kindoki. Non. Ozomotisa mama na bango pasi boye. Ye wana. Omoni tala ndenge akiti. Omoni okomisi mama na ngai. Omoni okomisi mama na nga. Omoni okomisi mama na nga. Mama, omoni okomisi mama na nga. Tala. Kope ekangami. Te, mama, please, mama, pardon. Pardon, mama. Mosusu na ye mpo na oti priya babengi nga mba. Omonaka te kaka nto. Tala, kope ekangami. Kope ekangami. Ekangami mpo na nini? Akoloba makambo nyonso yango. C'est bon. S'il te plaît. Bino boyebi na ye. Ok. Nauti eglise nde babengi nga mba. Merci beaucoup. Nakiti kutu na Oyo na koloba ndenge okumbwaka ndenge oyaka koyiba apo mbongo na poto na ndenge osalaka makambo apo akomi libongo eza zala telema zala wana makambo ya apo ndenge akoma liboma na poto nga nalandelaka makambo wana ndenge akoma telema wana. Donc tu ya azalaka pa na ngai na Nigeria. Zalaka place ozali. Te, mama, s'il te plaît, nayebi. Zela nayebi, tika. Yo kende olata, kende na kende. Kende na douche, kende na douche. Te, kende na douche. Il faut ne faire soni. Mama, kende. Kende, kende. Yo ko etali bo. Bino boyebi ke ya. Bino boyebi na ye. Kende bozala zwa na kimia. Papa le Ye. Bino boyebi yango. Papa koma liboma na. Ye. Wala famille. Libanda filme te. Boye tokosola bien te, tokota na lupango. Yeri. Leka. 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 Leka pa non non. Mama mama pardon. Nakondela yo. Tika pa ndoto. Jino aza. Telema wana. Mama le ikota, mama le. Telema. Tala wana. Omoni okomisi mama na nga. Omoni? Omoni okomisi mama na nga. Oyebi omoni okomisi mama na nga okomisi ya kolia mbongo. Kanga bongo. Telema wana. Tala wana. Mais zela nani, oza famille te. Bobima, bobima. Mama. Mama. Bon. Kanga. Yaya zala wana. Mama soni boye. Mama, mama pardon, kela telamba. Mama kela telamba. Pardon. Mama pardon. Pardon, mama kela telamba. Pardon. Bona bona bana muke. Pardon. Eh bona sana. Eh, eh, kasi po be ba mulaka ba ba famille. Bozala calme. Okay. Ye wana. Asal boyeba makambo asali mama. To banda sikoyo. Mama, tika yo. Ekangami pona. Zela, zela. Ya te, yango ekangami pona. Te, natuni ekangami pona. Yango ekangami pona. Ah, yoka, yoka bien. Fuzini maka. Te. Zala wa, zala wa, zala wa. Zala wa. Zala wa. Mama oza misala mabe. Mama, mama oza kindoki oyebi eh? Oza misala mabe. Mwana aloba na yo. Naye kobimisa nde yo. Naye nde kobimisa bino. Mama, kota na ndako. Ye azala wana. Kota na ndako. Ezala kindoki biso. Yoka. Yoka, yoka na bisa yo, yoka na bisa. Basi na bino eza oyo mama nakosukisa zala wana fanda kale asalo te nga nayoki te okotinda maloba mpa shina makambo yo mosala mama keyelata bilamba mama adrenaline ndenge eza likolo keyelata bilamba Mosala nzambe tobasola na kati boso tofilme nde bafilme tozwi solution. Eloko moni zela koloba zela kiti zela nabengi na kosukisa yo kolata kutu elamba te avant nakoma na nzoto maître asoki alati elamba na kosimbe na nzoto azalaka ndenge wana. Ok, maître, banda séance na ye. Depuis quand ça? Mako yo filmaka kaka nga nana bezo shila mona azalaka nga na liboma ata nazoyebisa bango makambo. Bongo na bosana. Bakasa na liboma abeti 3 ans et 9 mois na prison mpona bino. Nga na baquestion oyo na opose, question nga na opose, soki otyango tembe, saki na gadi, saki na mutuka, mosusu ya maseke na Na misu. Mpe na obenga Molière ye awa. Eyawo. Te mama, mama, na mikanda na nga nasalelaka mosala nano nakota na gouvernement ya leta congolais, nga na mikanda na nga, nga ata likambo ye butu boyo nga naza rekoni na gouvernement, kotala nga na TV, mutakoko mutakoko, kotala nga na TV, bango na bango, nga na bango tosali relation te, balanda bemission na nga na ba YouTube na miki ya bandi ye banda ya 2 semaines yango azalaka na Njili mpa na nga te. Nga ndenge ndeko na bino akomi liboma na poto, na naosalisi na kosika ngai nasala misala wana te. Ndeko na bino ya na bino akoma liboma na poto, akoma liboma na poto, bino boyebi yango, me bango babombela Apo eza liboma. Me banda ya 2 semaines, bino boyebi ke ya 2 semaines nazalaka mpa na nga. 2 semaines ayaki kaka niki makonga na ye, tokutana mpo nga nasala mosala na bino, ozala te makambo oyo kozala délivrance ya Ya famille, oui, oui. Libota. Mais bocomprendre eloko. Bino bocomprendre. Voilà. Bocomprendre eloko te. Tika nanu telefone nanga ligne ezala libre ko nana makambo na osala awa. Ah, fuck that shit, man. Opi na kati kutu na komonte. Sikoyo soso mpe soso mpe aketaka maki kote bato baza te. Bino mpe bokolongwana mpe bino nyonso botiki na okanga na ye, tosokotisa ngo na ndako mpe tokotana na ndako wana ye na ndako mpe bato basali. Yoka lolinga, yoka lolinga ozela mama nasalaka. Yo kota kuna.